Chili Live. Soki yope okomona bakoko lokola mama Marie Bolumbu oyo akokisi 106 ans na ye na commune ya Lemba ekozala kitoko mingi. Reportage ya Victor Manjombi. Bandeko babolingo, en tout cas soki bokutani na le grand artiste musicien auteur compositeur à l'inspiration ya biloko ya moto uti mbinguni le poète Lutumba Ndomano no Simaro Masia bolu banayeke honorable Zakari baba basse mofal masolo tuno mboko yo apesi raison ndenga yembaka ke esengwa mokili bimasuki ya pembe omona ka bakoko ezana ngo ya solo botu na ngai pona nini noko mamoyo kombo na ye Marie Bolumbu avandi awa sir aveni twana na commune ya Lemba quartier latin na kini ya ba République démocratique du Congo awa tozoleka akokisi 106 ans avec impact na idéologie azali mama ya 6 enfants kasi 4 basi bakufa na bango mama koko Marie Bolumbu abotama na kati ya mission Bokuma Ingende na province ya Équateur kutu atikala kaka ye moko parce que baninga na ye nyonso basi bakufa kala azali catholique ya solo solo vraiment ya mama Maria ndinga azali boye azana plus de 100 petits fils okoka quel couronne sekene kaka lusambu asambeli uta boti biso alinga to vanda na nda kote mikolo nyoso tongo nyoso toke ne lusambu tozali bato ya catholique to sepela makasi pokoko abokoli biso bien que tozali kibana mikeme ti tozokola toyebi abota 1030 juin 1906 noko koko ki sa 100 ans na mwa matabisi likolo za je de mete pona biso est-ce que to koko sa yango yeb sa biso kombo na yo nani na yebi se Bolumbu Maria Bolumbu Maria.